bonjour monsieur. Bonjour. Ce que vous se présenter pour Nabaïba, Bioté Baïba, Liboso Nabiso, na d'une commune à une autre Zanani. Bon, comme on a Didier Bassambombo, Babenganga ya Didier, Bamisuka Benganga Boubou, Bana Lemba. Na Botami na Lemba, na Poli na Lemba, na Botami na Lemba, na Tangi na Lemba, na Zui diplôme na Lemba, na Saliba Université, na Kek aussi, c'est université, monsieur na Lemba. Na bali na lemba na fanda na lemba ndeto kendaka obimi mwandambu ozongi me na zepana soki balbiba tu na Didier Basambo lemba représentera nini pona yo olobani motuna no eza pasi omoni esiko to fanyo omoni nzeto na sepela imituna bino motuna na sanzeto po nzeto ndako kikoloba lembe eza nini pe lembe représentera nini pourquoi ka nzeto nzeta mbilo yango na nde tikala oyo eyebi lisolo alemba lelo ezaka nzeto po nini nzeto omoni lemba ebandi na ba 1900 yoka na ba 1700 pas 1900 1700 lemba ezalaka village mokonzi oyo baprésenta biso neti chef du village na biso awa eza sefu sefu oyo batie makadama munene wana babengi yango sefu village na bango oyo nyonso ezalaki village me bandako ya village ezalaki omoni oyo bazobenga quartier kemi omata campus ata biso ta tozokola to banobenga olemba village village yango wana place village place mokonzo sefu bando kofanda place lelo honorable duni ya koma ofanda wana nde ezalaki village place sefu bando kofanda. Alors, quand on est allé dans cette ville, et si quand on a, au lycée Mpico, au Saint-Augustin, ils allaient à cimetière, ils allaient à cimetière. D'engeni ni batu bakoti lemba, batu bakoti lemba première génération kota lemba, c'est en 1961. Tangu ba maye tondi na commune Lingwala, inondation nene salama kikuna. Tangu batu balongwe wana bazotonga lemba. Batu balongwe kuna bakie kokota matete soko tali lelo na obeta histoire ya matete mais soko na matete mona quartier mo mongo quartier mo banunu soko landi soko mona na mongo ba mongo baza mingi na banunu baza mingi bikolo na bikolo bapona na balingaki pe koya kokota lemba babe ba onte lemba boyaki lemba to pesa ngo bakalaka cadre ya l'état à l'époque donc yango déjà commune tozo tonga pona ba cadre yango wana ba oyo bakokai kofana matete neti ba Congo bango bakendaki njili so tali matete na njili bandi nzela moko lembe yo banda na sima lembe bandi na 1961 bureau ya fond d'avance na lemba ezalaki na kwa kaowa Saint-Cyprien na ngambo boye bureau fond d'avance ezalaki wana nde place bazali kopesa banda kwa lemba mais série wana lemba koto ezalaki banzeta mbila bambila donc mbila moko totikali nango na lemba yango o siko so to zongi tangu baza koteka baumbu les esclaves soko yoki wenza mbila na bambila ngoyo ebimaki tiao wenze wana mbila wana yoka lelo wenza mbila na station yango wana nde ezalaki wenzo place bazali koteka ba esclaves soki baye batali point na yo répondre OK wana zo répondre te babengani bango sikoyo sefu aboyaki kogarde baumbu wana awa na mabele na ye abenganaki bango yango wana baumbu wana bakendaki kofanda wapi na kimwenza yango wana yoki bazobenga bango baumbu bazofanda na kimwenza donc mbilo yoyo nde lelo eyebi sekele ya lemba nani lisusu ayebi sekele ya lemba soso oyo ya catholique ya ngonga catholique parce que église ya liboso na lemba ezali Saint-Augustin. On a photo parce que l'université de Kinshasa existait déjà. Église catholique ezalaki wana na Monseigneur Gilon. Mais oya biso na mabele, ya biso na public ezali Saint-Augustin. Mais Saint-Augustin en 1961, wana baza kotonga église wana mukie place bache eke kwa mama Maria baza kotonga ngo bato bazalaki kosambela libanda en 1961. Deuxième église, et bien à Lemba,
eza église ya mission wa CPK communauté presbytérienne de Kinshasa ya moyen na 1968 ba protestant nyonso bazali kokende osambela soit na Yolo soit na Bandal soit na Kitambo po mundela kabolaki lelo désordre eza mingi église ekomi partout mais c'est wana mundela kabolaki bino ba presbytérien bokozwa banda kalamu ti njili bino bato sebeko bokozwa Bandal Kitambo tout ça bakabola ba communauté bomo alors na lemba tozali ka na église moko ya mission CPK et na 1968 sikoyo tambu lemba bato bandi okota village bandi obunga village bandi kobunga tokena nous toloba sur le plan économique à l'époque sur le plan économique tozalaki na wenze moko oyo tozobenga wenze mama Nzeku aza bourgmestre vers les années 87, 88, 89 na lemba. Très bien. Yende ba pesi kombo ya wenzo yo mama Nzeku. Mais avant ye tozwaki bourgmestre mususu komone Kapwepwe. Kapwepwe bandai ko sala na RTNC, Kapwepwe epa na ye ezali na wenza doki. Oyebi wenza doki. Très bien. Wenza doki na terminus. Na terrain ba benga terrain mbungu. Mbungu azanani. Mbungu Joseph Mbungu mwana naye Mbungu Kalimasi waza réalisateur na RTNC mwana liboso epa na bango ngo wana Mbungu Kalimasi tata na bango grand journaliste déjà à kenda ti table ronde tata Mbungu Kalimasi grand journaliste epa na bango esika wana alors nazalo ba sur le plan économique tozui Wenza Doki bandi ndenge nini Wenza Doki ezaki bar moko na kwa kimafiki ba mama ndai ko ya koteka na bar wana komo na ezaki doki alors ba tuna butora kenena Wenza Doki donc na wenzo eza pembe na bar doki ya mwana lelo komi Wenza terminus ngana za so bazo benga Wenza terminus zo pianga kanda po biso to zo benga ngo wenze ya doki tamba komo benga Wenza terminus ba effacer histoire sur le plan babar tozaki na babar rebelle na lemba tozalaki na Manitou baro Manitou eza omoni icologue en diagonale bar moko ezalaki wana Manitou nde babaro ntango lembe bani ya ba 1961 babaro wana ebimi ozwi Wangata de Leo na kwe ya pati Wangata de Leo ezalaki wana ozwi El Bébé d'Or na Lotoi ozwi Café Nana na kwa Miao ozwi Eden na Miao ozwi Tulemba na kwa ya Epulu na bandi oloba ndenge nozoloba livulu te livulu ezaka na lemba te na koya na makambo ya livulu tozalaki na ba alimentation série wana ono lia ngombe fo lia ngomba kitomesa bandai ko uta kota banso na pango wana alors alimentation munene lelo tango bato zoloba oh supermarché non nous à lemba on a connu de supermarché à l'époque auto zobenga alimentation ndala o lelo abenga arendala kuna ngombe zalaki ya fresh et banda uta na ba Congo na Cheyaya deuxième alimentation munene zalaki kiala na terminus siko livulu omoni nete zalaki na oka déjà village zalaki kotona bazalaki kaka kokola lokwa kaka na village soko ke lelo pe na livulu otuni mona livulu okia pia lobelo na kelemba nzoka nde moko afana na komina lemba afana na komina lemba me lobelo na kelemba bazaba ndeko na biso ya lemba me bango bakota kati ya lemba nani lemba eza commune ezalaki ya munene lembe bandaki kobanda na avenue Loi esukaki na Congo Dieto te po lelo ba lobelo lembe eza na 404 avenue esuka na Congo Dieto te lembe bandaki kokende tina Rifla soko ke na gare Rifla kokomona bakomi lemba gare de lemba ko bazoli benga lelo lemba imbu ezalaki na kati ya lemba babourgmestre na biso mutu bateka ngo soki ndenge nini bayebai konégocier te monga fula récupéra yango wana omoni tozoloba lelo babourgmestre solo ya lemba il faut toya tozongela mabele na biso biso lemba tokangamaki na komi na Nzele mais lelo ekomi monga fula mutaki okangama na komi na Nzele boni abandi kuna kangami na komi na Ngalema tiaki okangama na komi na Nzele bakata mabele na biso ya lemba eza lokola échanger lelo bana limité baza kolobo échanger eza limité te échanger eza na limité te
ti tomoni bourgmestre ya tie nini bon neti mpe tozozwa babourgmestre baza na bango mpe excuse nga naloba bana lemba vraiment te baza kotika omoni bayo tiela biso entre lemba te entre lemba ezala na te changer ezalaka na lemba tala omoni oyo tozobenga camp riche place wana nde balingaki kotonga modèle de l'échangeur modèle de l'échangeur donc échangeur ezalaka na lemba modèle nango balingaki kotonga yango wana ntango échangeur esimbi te kopo mpe otonga modèle esili yango wana camp riche ebotami allez baministre Mobutu bazwizwi tel que nakokotangelo grande personnalité politique Nzondomio Ado Pelingo azalaki président parlement azofanda wana na lemba na kanisa Nzondomio atiki ata ba 15 ndako na kwa pate na Kavieker na Lufuku na Luchacha Nzondomio azali na bandako ya bongo azalaki parlementaire na balabalo lisusu balabala oyo wana tozali su na président mususu ya assemblée provinciale nini lisusu nakoki kobakiselo na lemba bimisi ba grand joueur d'ailleurs lelo toza na koko na biso mwana na biso ozo sala rage Kimpembe tatane komone Isaac Kimpembe et pas na bango komoni so uti Saint Benoît oye Saint Benoît olingo kota motima na point wana okokuta et pas ba Kimpembe esika wana donc so ki ono lobi nazo luka et pas ba Kimpembe ozo beta na Paris Saint-Germain nde place ba boti tata na bango ba Isaac Kimpembe papa na bango Isaac mwana liboso na ndako wana tobimisi mamale azale kinabiso ya awa tobimisi Jean Mukul lemba et se développer ndenge nini kitoko ma place lemba za ko beba lelo lemba et se développer ndenge nini tangu lembe bandi makadam ezalai ka moko olongwe changer au côté tout droit OK makadam ezalai ka moko na lemba bus ligne 24 ya OTCZ ligne 24 ya OTCZ et bandaki koya eye eke ko baluka na entrée ya matete po makadam wana matete ezalaki e baluki wana ezonge yosala terminus nango na coin ya elila na coin elila ba fonctionnaire nyonso bakiti ba palangani c'est seulement vers 1964 que Tchombe a proposé deux pierres très importantes na commune ya Lemba a proposé première pierre pour na sala makadam ya sefu oyo côté ye itimbiri yo babenga terminus sefu elongwe fois eketi kobimana abeti kuna. Deuxième pierre importante en 1964 a posé qui oh lelo tozobenga Camp Kabila. Pourquoi benga kango Camp Mobutu? Tchombe muta posé qui pierre mais Mobutu a qui ko inaugurer le 15 mai 1967. Nani muta liboso kota ki kuna Papa Bokole. Papa ya Bagigi Bokole Alpha Bokole. Donc Alpha Bokole azamu na camp. Gigi Bokole azamu na camp. Baba na camp, baba na basoda. Mais tata na bango zaki nena ndaku na ganda. Neta zaki soda, moya pa na ndaku anezate ya mwa kenda ki camp. Donc ki soda sili babima, allez, neto za moteur malamu ba uti kamba ndeko na biso quand même to yambi bango. Mais Gigi Bokole, Alpha Bokole, bazaba na camp Kabila. Tata na bango nde mutu aliboso o Mobutu azwa ki fongola apia ki ye a fongoli camp. A Fongolinda kwa camp. Commandant, le premier commandant du camp, c'est Papa Bokole. Okay. Azamwana Lemba. Développement et bandit. Tozala ki na bekol. Bekol a minene. Ata lelo, bekol wana et baby. Tozala ki na bekol a minene. Saint-Augustin. Saint-Augustin ya ba garçon. Na Saint-Augustin ba garçon to retenir eloko moko. Madame moko azalaki kuna mwasi ya Pinga Kasende ba politicien nyonso ba yebiye ye mutasimbaki bureau politique ya MPR mais bien qu'azalaki na bureau politique mwasi na banda otangisa na Saint-Augustin Mama Pinga après que osala centre féminin Mama Mobutu na Limete avant que ndosala ngo azalaki otangisa na Saint-Augustin tozalaki na Saint-Augustin ba fille
Saint-Augustin lemba non école à mission mais lelo biso bana lemba tozo lela soko kena o bazo benga lelo Saint-Benoît biso zo benga Saint-Augustin bakata terrain tozo ko beta bali batonga be église soko yena école à mission nyawa pasteur moko uti njili pona za sénateur ateke école à mission babuki na ba classe to ebite soki ministre et enseignement primaire et secondaire a informé babuki au moment où chef de l'état zo ba gratuité de l'enseignement na niveau base et école primaire o ebimisa batu minene tela batu lokola babado Martins batanga wana ebimisa batu minene mais lelo école wana soki bokiona bokuta babuki bateki na pasteur moko utaka njili aza sénateur alors bien aza sénateur boke no funda nga place bolingi ba okanganga te eza bien 100 mètres bon to yebite tokota ngoto soko ke na lemba nord okokuta ek Saint-Augustin lemba nord bakata batonga église place à récréation exact et loko tikali kaka ya bien eza mokengeli peut-être que pour tata mokonza chepe maboko bomoni bazo bengango école Android mokengeli ebotami na 1964 parce que lemba ndenge eza boye lemba ezalaki divisé lelo tolobaka lemba terminus lemba nini liboso ezalaki lemba mawa lemba fo bazo bengango lemba mawa pona nini mawa ezalaki na activité te biseleka boye eketelemi kuna tano bando tanga babaga okite kuna bazalika na bar moko à part miki ye kobima na super lemba ozomona bazo benga lemba mawa et comme lemba bisengo tango baye kotonga foire na 1969 muta tonga foire na 1969 papa ba souhaiti tumba na Elila tango aza ministre ya commerce mazao fanda na Elila ye muta tonga foire tata na ti na liwa na ye abandai kolinga su kotala foire te azalaki soki aya lobi mievo aleka kuna oleka liboso foire te pona azotala mayelo ya tiaki esalaki foire ekoma bongo alobaki na otala lisu foire te papa basweti tumba andai su kotala foire te lemba ntango wana ekomi lemba bisengo lemba terminus ezalaki ka lemba terminus po ntango batongi makadam babus ligne 24 etiki kokende boye ekomi okota eyosala terminus na mwana yango babenga yango lemba terminus yango babenga yango lemba terminus. Alors histoire à lemba terminus lelo ntango bato bazobundo bandal c'est Paris bandal c'est quoi mais non lemba déjà na 1900 ntango biso ozobotama tokuti lemba bazobenga yango Paris 9 ntango biso obotami tokuti lemba bazobenga yango Paris 9 donc ezalaki eloko osakana nango te n'importe qui akoka koyofa na lemba te n'importe qui akoka koyofa na lemba te po lemba eza Paris 9 ozomona donc siko koto wana yoka histoire somo eza kuna omoni sozwi kimafiki ti na moli ba réfugié bautaki katanga bayaki wana na ba policier parmi ya ba policier bayaki wana moko na bango yebani Kongo mobimba bakomaki tata mokonzi ya ekolo Laurent Désiré Kabila. Bon. Laurent Désiré Kabila ayaki na 1964 comme policier réfugié au bautaki na Katanga bayaki awa bafandaki na lemba tango longwa ki sikoyo Gizenga na 1967 tango uti Moscou aye babandi ko lukaye Gizenga kimi ake kobata mepande kone Kourayum na avenue Caviecker numéro 26 azala 3 jours babima butu ndeko bima bimi butu ndaki azongi exil na Moscou abatamaki na lemba po Gizenga azalaka enseignant azalaki kofanda wapi na Kayangi place oyo ekomaki hotel na bot Gizenga azalaka kofanda wana omoni sikoyo soko zwi terminus kimafiki timole bazalaka benga ngo camp de réfugiés lemba réfugié soko ke kote wana ti lelo mona rasina baluba baza mingi po katanga bengani baluba defo première fois bengana baluba na ba 1900 era ba chombe ba Moïse wana ba bengana baluba na ba bengana bango tango baye Kinshasa baye kofanda na terminus yamba za obengango camp ba réfugié omoni lembe zwi bato minene mingi
Na pia bino exemple moko lelo bozo benge Kofi Olomide. Biso bana lemba to benga ke Kofi te to benga ke ya Antoine. Ya Antoine. Po ba Kofi tango ba wuti to ebite ba wutaki wapi. Kofi ayaki baza ofanda na botango. Ndaku na bango ezalaki wana na botango. Bon, na lemba to zai na coutume na modèle na biso yaya nyonso za yaya. Donc ba ngana ko lelo ko manquer ya Antoine respecté na benge Kofi. So na benge Kofi na mona lokola na benga yayo na botamine Peggy. Il faut benge ya Peggy. Ata azam kolo na ana une année. Donc Kofi Olomide biso bana lemba to benga ke ya Antoine. Kwaza ya na biso. Na lemba to zai na musicien moko ya munene Johnny Bokelo Isenge. Johnny Bokelo Isenge aye lemba na 1961 lokola batu nyonso. A sali studio donc parmi le grand premier studio ya musique na Congo ezalaki na lemba na Veni Kisapu. Tamu VV azana studio ne studio VV Johnny Bokelo pe azana studio na ye. To mona ba nyoka longo, ba Pepe Kale, ba Lita Bembo. Bazali ko ya ko enregistrer na. Lita Bembo baloba kazali mwana kalamu. Mais tata mwasi na bango zayo fana na loi. Lita Bembo bande ko yaka mingi na loi. Nde place to mona Domingo Alida. To mona Samunga. Samunga za guitariste bande ko beta guitar na Suki. Aza mwana Ngaba. Po Ngaba esalami na 1968. Ngaba ezelo kwa sika esalami na 1968. Mais Lemba esalami na 1961. Mais to komi commune na 1968 tozalaki d'abord commune annexe to bandaki ko dépendre na commune Matete. Yango mona Matete za Kinshasa 21, Lemba ezali Kin pardon, Matete za Kin 23, Lemba za Kin 21. Pour biso aujourd'hui to komi commune le 2 août 1968. Donc Domingo bazali ko ya ko enregistrer na studio ya Johnny Bokelo na Veni Kisapu. Papa Bokelo azalaki wana yo koteka ndaku ake masina ake kokufela masina. Mais baza papo ba mona biso place to kotama. Lembe bandi kokola na kokola Saint Augustin ye muke balobi ba tonga église ya munene. Sœur Sabine oyo ba pesa kombo salle oyo za kuna salle de fête ba koma salle Sabine. Sœur Sabine azali sœur ya mundele oyo bande ko tambola na vélo bande ko lata jipa bleu ciel. Azo fana na couvent oyo. Yenda bande ko tambola na ba enveloppe kopia na ndako moko po batu ba pesa mbongo po ba tonga église ya Saint Augustin munene. Moni Lemba ebi bato théâtre minene neti tata na biso sango oyo amodera ba mariage ba fête azalia boy oyebi collègue na bino moko Beledu du Jésus tata na bango za mwana Lemba et pas tata na bango za na Mokengeli en face à Mokengeli Beledu tata na bango bavandaki kosala théâtre na centre kinois na ba vieux chaba na ba muyuyu wa mwa muyuyu na ba lokamba njai tango balongwe na centre bazali na mwangazo tango balongwe mwangazo baye ko créer centre kinois bazao répéter na kati ya Mokengeli na basana roena asana aleki bisowa nda monité bangwana to yesu ko tamu théâtre bandi ko évoluer to ye ko so ba troupe minene lokola Orfête ezalaki ya François Tshisekedi azali cousin ya actuel président de la République siège nango ezali na Kiyimbi to ye ko so ba troupe minene lokola Nyota ezalaki ya Alliance franco-congolaise de Kinshasa to ye ko so troupe lokola Afadra théâtre ya Bonbon Fifi o akende États-Unis to ye ko so ba troupe minene tina ba livulu ba troupe bandio bima. Pourquoi livulu ye kozwa elengia Lemba yoka likambo Mobutu ye kosala boye alobi soki titulaire ofanda na centre adjoint il faut fanda na banlieue tamba che mama Manzeku bourgmestre bazui sasa comme bourgmestre adjoint commissaire des zones adjoint afanda kapi na livulu siko esali que sobo sali ba activité koto il faut que no sala kuna
bande qu'on a biso kuna so basali ba activité faut ba kita na centre ale lembe fongwana. Dans l'entretemps na 1968 na lobeli on a 64 batongi quand Mobutu ba inauguré na 67 baye proposé Pierre na 1966 babandi quand on est ba inauguré na 68 na 1972 ba posé Pierre ya cité Salon ba inauguré ngo na 1974 tango ba Léopard ba uti kozwa coupe Moseka tango ba uti kozwa coupe Moseka bazwi coupe Mobutu aye kopia bango bandako na re abeti wana nyonso bandako wana monyana eza bandako ba jouer par exemple Kako Mayanga Kidumu Kembo ba jouer nyonso wana moni bazwa ki coupe Moseka bazalaki na bandako na bango na salon tozalaki na musicien na biso nene na lemba tanti na beti masikini ara beti so komi aneza twanda ko kokana ndako katikati biso tomona tchala mwana danseuse pas tanti na beti bon matina mur hôtel bango so concert essayer à répétition sili bakiti sibino donc tout monde a bamo to ebi tanti na beti c'est vrai tanti na beti auta molana lemba makolo to ebi bango to ye kozwa musicien munene Jean Goubal. Tu es musicien munena wa Jean Goubal. Jean Goubal ba yelemba koya. Ya botami na lemba te. Jean Goubal ba yelemba na 1969. Ba Jean Goubal ba koti na lemba. Jean Goubal toye koyebe ndenge nini. Toyo yebe aye baza ko répéter et pas ba bob na mongala na bongo folk. Non, pas bongo folk. Non, pas bongo folk. Bongo folk, bazaï ko répéter na balabala cinéma yele, après bazaï ko répéter. Bon, comme on a koya, mais bazaï ko répéter na Jupiter. Jupiter. Oya mkemoulayi. Bazaï ko répéter wana, bazaï na mouvement mo bazaï répéter pas banane. Bazala ki ko répéter et pas ba neveu ya ba kuye na muzita. Soki boyebi kuye na muzika ba cousine bazana na lemba na veni mongala nde place bango basai ko ya ko répéter quand ba panzani nani Jupiter akena mouvement boye Jean Goubal akepa sali mouvement nae ko Jean Goubal baza bana ya Idiba aveni Idiba ba Jean Goubal les autres on appelle musicien na biso mususu ya munene oya interprétation leki na biso Borel azape mwana lemba Borel aya lemba te aza mwana lembe pa na baona kamucha wana abota mi wana koli wana zaki pe une grande boutique à l'époque Borel aza mwana ya kamucha soki toye na histoire ya petite enfance école maternelle lemba école ya liboso école maternelle à liboso na lemba ezali école Moamba na 1958 femme moko mundele nde asalaki garderie d'enfants ba professeur ya mindele so bake kotanga yazui babimi na quand ba professeur ezaka wana na mbanza lemba wana abandaki école Moamba banda wana après tant ba école maternelle ye toye kozwa deuxième école maternelle na lemba école ya papa Masamba na Tinel Lotoi na Tinel Lotoi troisième école maternelle ye oyo totanga ngana tanga wana elle ko sala ka théâtre atanga wana modero wali ya kamingi atanga wana yango mbiso bana lemba moko soko bandolo ba makamwa lemba mingi totuno otanga wapi école maternelle na bino wapi biso na ba modero école maternelle biso za école maternelle ya tonton Mouloso monsieur Mouloso afongola ke école na ye place bar mama ilo ezaki na kwa ya epulu mama ilo azali na bar tanga longoli bar wana memio na ndaku na epo mama ilo azali ba mama o bazaki spécialisé na maboke na mama dolo na terrain ya mefe bango nde bazako lamba maboke na lemba donc so lingoli ya maboke ke ba mama ilo to e pa mama dolo allez tango longwe esika wana nde baye ko fongola école maternelle ya Mouloso to banjo tanga wana na ba modero ba elko ba leviniwa
baze belé bamabashi donc wala bana lemba soko silisi wana batindio na Saint-Augustin okotanga wana so si c'est Saint-Augustin ba orienté yo na Saint-Ophile bana bazotanga na école missioni oyo na lobi lelo bateki oyo pasteur moi longwe na njila ye koteka atekeli biso bana lemba école zo sala biso motema pasi kwa za sénateur ateke école so balongoli yo wana batindi yo na mokengeli bana tene de lemba ezalaki mingi bano bazotanga na tene de lemba bazalaki bana ngaba soki alongwe na tene de lemba primaire ateka na tene de lemba secondaire mais dans l'entretemps tozalaki na école moko munene na Kambumba Mwaso o bazobenga Kambumba ezalaki école ya Kambumba Mwaso nani azalaki préfet nango préfet Kayumbi ndeko ya Kayumbi beya oyoyo azali icône na RTNC wasala émission libala bosembo o ndeko na biso Pepito Ngudi azosala lelo mutabandaki yango Kayumbi beya yaya na ye nde azali le premier préfet ya école wana tobenga Bumba Mwaso na Kambumba mais bana kampe bazali na école na bango Kamobutu école ya Kamobutu bazalaki na école na bango siko esalama ndenge nini biso bana lemba nyonso toyebana po lelo bana lemba bayebani te biso nyonso toyebanaki ndenge nini tozalaki na biloko mibale banda osangisa biso église Saint-Augustin na signé oyo biso tobenga signé star signé bakulutu na biso que son âme repose en paix en Belgique là où bakendo tika corps na ye kulutu Bado Martins Saint-Augustin bazalaki na messe mo bazosala chaque samedi ya bana siko biso nyonso bana atosambela no na missioni mais samedi faut y église de Saint-Augustin bakulutu bazoya messe de jeunes na 18h biso baleki bokoya na tongo bakulutu wala po bakoya na 18h na tongo bango nyonso na minani na 14h bakoya ko encadrer bino bozoyeba bayaya dans l'entretemps dimanche biso nyonso bana lemba tobandaki ko se retrouver na signé star fimbu poko ta signé babeto fimbu donc tokotia mabanga wana mabanga olekati awa oko signé obanda na 14h mais oye na 6h kotia libango kuti déjà mutu achaki libanga na kangi place peut-être kokuta libanga suka na poto mwinda wana metele esika signé ça mama na bamutu andoteka babiye babado basimbi fimbu po okota soko tie mobulu babeto fimbu balongoli na mulongo donc soki komi midi oyo luki place okomai kombo libanga na yo ofandi bobandi ko avancer banda fongola porte signé na 11h po bokota 15h tala kaka mulongo ekebo ekobima ti kota terrain mefe pona okota signé bezaki blague te po signé ezalaki kaka moko wanto okota filme lokwa babrisili mais tokuta déjà signé wana ezalaki deuxième signé Mayeli après signé Tumbeye mais signé Tumba oyo na oloba signé te so na bi signé na omona kwa na lobi faute signé Tumba tambweye biso ndoke na ngote pona nini bana ngaba banda okota bana ngaba baza obeta bana lemba tozai makasi te bana ngaba baza obeta biso alors to okende signé Tumba te po signé Tumba za signé bana ngaba et puis à l'époque talaka biso za bana lemba talaka bino za bana ko lemba tozalaki lemba bandal Gombe nde tozalaki omimo na biso soza mona commune mususu vraiment na lemba talaka eza lolendo na biso te tokuta lolendo ane papa yaya na biso igo kwele baya na biso baya na biso azebelawa bamodogo baya sambale baya kabuka luboya baya bazebele tokuta bango déjà lolendo wana mais bayaya oyo bakenda sango na lemba bazali bayaya oyo bazala kofanda entre super lemba na terrain mefe nde bango bakenda sango mais bayaya oyo batanga mingi bayaya terminus pourquoi bayaya terminus pona terminus tozali na camp étudiant marié ya campus omoni tozalaki na lemba wa tozalaki lisusu na camp étudiant marié ya UPN na camp GD ya oyoki siko kama benga ngo camp GD neza ba policier
kotana pe kamba policier ezalaki avant batonga Kamobutu ta batongi Kamobutu bazwa policier bazali na KG2 balongoli bango bamemi bango na Kamobutu wana lemba yango wana lelo lembe baby pourquoi lembe baby lelo lemba et baby sur tout le plan toi na plan mon côté to kokolo balelo lembe za meilleur toza na plan mon côté to kokolo balelo toza na sengo ya koyeba ke naza mwana lemba kalezaki soko ze sikolo bina mwana lemba babangi yo batosi yo ndenge na lobi ke lembe zaki d'abord komina bakadre donc tozai bana bakadre ba fonctionnaire net nga boy tata na nga zali le premier comptable na météo a commis comptable noir le premier comptable noir na météo na 1960 tata na nga comme déjà comptable na météo donc nazai mwana cadre tozai bana bakadre mais tangu batata na biso bandi koteka lemba babandi koteka bandako bato bazouta libanda bazosoma bandako olie baadere na philosophie ya lemba baza su koadere na philosophie ya lemba donc bato liboso babebisi lemba eza batata na biso oyo bateka bandako bato mibale babebisi lemba babourgmestre la plupart ya babourgmestre tozwa lemba baza bana lemba te apart vie na biso ya Portos Weloli Kananzali place aza na pesi mbote ya Portos aza mwana Kilija so koti Kilija okomona epa ba ya Portos yazalaki mwana lemba botami na lemba tangi na Saint Augustin tangi na Saint Ophile atangi lelo aza chef de travaux na ISP ya Gombe ya Portos wana bourgmestre mais tozwi nini tozwi na 1984 mais pour tozwa ya Portos sérieux na il faut zala na mukanda moko boye oza vraiment mutu ya impère ya Portos aye tosali ne théâtre mettre ça na mutasalela mukanda na pour kotia na dossier na ye apalba c'est vraiment qu'il a révolutionnaire pour retenir candidature na ye mais décision liboso bébé ya Portos ça joie kitango ye abengani biso to ndo répéter théâtre na nini na maison communale abi maison communale pour kanga on 15 heures toyebo ya Portos vraiment kangeli biso pour ya Portos Weloli là ça un PC moto voilà ça kulutu la biso vraiment à mon abiso et puis to yenge lelo za na lemba te soki tozwi problème nyonso na lemba tongo midi pourquoi ya Portos ça yaka après ye toye kozwa ba bourgmestre mususu baza na baoba na lemba mais na ba bourgmestre baza na lemba te toza quand même ko retenir bourgmestre moko nani Toussaint Kaputu aza lelo bourgmestre ya commune na Masina aleki awa quand même tomoni à défendre l'alliance française de lemba na ndenge nyonso mais lelo ya alongwe kendo tala et comme ba magasin bateki nana teki yango nana teki alliance est-ce que tokokolo bate mais lelo zo na tête ya commune na lemba toza des bourgmestres j'ai dit entre guillemets je me pose la question est-ce que baza vraiment bana lemba ya famille za mona lemba mais to kamwe bateki alliance ba lobe raison nyonso ba kopesa biso bana lemba to d'accord nango te bateki alliance au moins bato bazobebisela biso lemba bateki alliance oyo ezali centre culturel de lemba batie bamagasin badibane batie bamagasin oyo balingi otonga sala théâtre biso osengai bango basonga batonga sala théâtre est ce que asala théâtre en plein air te basala théâtre kaka na kati ya sale bateki alliance ozomona bato bazobomela biso lemba bato baza kobomela biso lemba biso moko mpe bana lemba tolingi olongwe pa aparent te tobotami wana tokoli wana tobali wana toboti bana biso wana tokomi bakoko bana na biso mpe babandi obota kaka wana bana oyo sikoyo bazokola sikoyo bazokola na ndako ya bakoko nde bazokola bandako ya bakoko mbala moko ezosala ke lemba na biso eza kobeba mpo bana wana bakomi na bizaleli ya bakoko biso azali kobeta biso bigogo osali mabe babeti oyo egogo lemba na biso ekonaitre bato minene soki tokoti sur le plan militaire lemba na biso eyebi bato na banda neti oyo alingaki kosala Mobutu coup d'etat nani kudi ya kubanza azofa na lemba papa bamba epa na ye ezalaki na mongala na kwe mwasi na azala obeta piano na église ya Kitambo ya Sebeko Kitambo ozomona tozalaki na kamobimba oyo lelo bienge bateki yango tozo comprendre te quand on est
eza kamba officier militaire na kati ya lemba tozali na baofficier discipline ezalaki mais lelo lemba ebebi lemba ebebi baterase omoni oyo ya terase mbilo azolela terase ekundama or terase ebandaki kodégage le mai ebandaki kodégage mai ekozwa boye ekoti na sa makadame ebimi kuna ekei limbila azotala kaka nde lemba nde eza kobeba banani baobomela biso lemba bakonzi na biso bazotya na tete ya lemba bazobomela biso lemba lelo ekomi lemba poubele wenze eza na kwe nyonso lelo baza kopesa autorisation ya kotia bamagablo na katikati ya bavenu bazotia magablo lemba est-ce que lemba mpe ezalaki na bavoyu lemba ezalaki na bavoyu te ata bato bazalaki komela bangi mpe na kati ya lemba bana lemba mpe bamela bangi mais ezalaki bavoyu te